Voilà, donc biloko eye na prison, je pense que yango ya otwala mokonzi ya boloko ye yo ayaya soki opesela mo ndambo. Oyebi awa place ya pasi, tolingaka nde badon boye, yango nde esalisaka bato biso awa na prison, bakoni tozwa mwa makasi, po awa bamaladi, bato bazokufa. Do eza place moko do fo bato ya libanda nde bayaka maintes fois. Tosepeli makasi, do esali biso, c'est bon. Ok, voilà, donc on était juste là de passage, tobi toleka na prison Boma, mieux vaut un que zéro, hein? Donc toya asi biloko yango bomoi, bamaster bakota yango na prison kuna. Donc na prison tokofilme te, hein? Donc toyaki juste na biloko bapondu da sekoti toseka. Donc voilà, en tout cas mingi alobela te, moi je pense que c'est bon. C'est bon. Bon, isimba, bon chef, je pense que c'est bon. Là, il y a encore. Hein? Merci, Ti dimanche toza wati. Ti dimanche toza. Mais j'ai des partenaires. Pourquoi la voix de la grande cara? Parce que bazosala baaction moko na kuna moko yeno. Yaya, courage, toya. Toya. Merci. Toya. Bon, Okonzi. Toya. Ok. Azwi deya chance yaka. Ok, c'est bon. Merci. Hein? C'est bon. Ouais, chauffeur. Ouais, toi. Ok, bon, d'accord, c'est bon. Hein? Merci vraiment. Merci. Tobengi kaka mbala moko. Lelo c'est bon, merci, hein? Merci. Ok, merci beaucoup. L'assistance de quelle église? C'est pas une église. Frère, frère, frère congolais, c'est moi. Ah, les frères congolais. Frères congolais, les chrétiens. L'union sociale. Hein? Voilà. Ah. Frères congolais toujours. Hein? Ça va, je voilà. Parce qu'il y a des choses qu'on est en train de maintenir. C'est comme ça. Ok. Non, biso, tosunga bandeko na biso bachrétien bacongolais. Après, merci. Hein? C'est bon. Courage. Mais toya susu, toya. Nazwi numéro ya CG, toya. Ok. C'est bon. Bon, voilà, touti na nini na prison, kotika biloko na kati na wana héritier. Oui. Ouais. Donc héritier nde aide biso tokóma wana, c'est bon. Lito basoma liloba o. Nabakisi, nabakisa nini? Tomoni basepeli, bango mo basepeli ba biso tobanda osala yango boye, ekozala bien mpo tosunga bango. Ayoki mpe bango moko ndenge bakomanda kuna badéclarer. En tout cas ya mwa mpasi, so tosunga bango boye, ekozala esengo makasi. Yango kaka nabakisi wana. Persi, nayebi te soki obakisa nini. Yango oyo tosali, Nzambe apambola bato Alpha, Nzambe abakisila ebele, apesi mpenza makasi. Kongo Mokristu. Kongo Mokristu abakisila ye ebele mpenza. Oyo asali na grâce na biso, kutu tozala biso na Boma te, alors tosali yango na façon. Biso na fiche. C'est merci, oh. Atata. Merci, donc, yo nzamba opambulo mpe, comprendre? Donc, biso ozalaka te na boma, topense bandeko baa na boloko basouffrir. Ba Noël, ba feti, hein? Donc, na kati wana. Bandeko. Ouais. Ok, pesa mbongo na kare. Voilà. Zawa, la ville portière à Boma, touti na remerciement ah. Baremerciement ezoya makasi awa. Touti na boloko kotala bandeko oyo bazopase mpe bafeti na bango na prison ata oyo tosomeli bango banini banioko bambila pondu makayabu mambisa mai tosusu ni mapa mungwa mungwa pilipili wala batomate nde tozotikela bango bafete mpe bona kuna na prison bafilmaka te okomprendre bapolisier wana bamilitaire mosala na bango kobeba effectivement baa na raison donc yango bandeko baza na posa kosunga bandeko esika ya malamu yango ya kosunga bandeko tu vois biso façon tokofetele lelo yango oyo toluka kaka basecteur nini tokoki kopartage mwa ndambo oyo nzambe azopesa bino bopesa biso po toyede bandeko wana ya bongo te riche donc voilà oza riche chauffeur tozwaki na dumbi tozwaki na dumbi yeyo na yede biso tokoma prison wana na ye tozwi quand même ya cg ya prison donc voilà quoi cg park gentil na biso vraiment c'est bon esali mpena très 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 bien esali bien donc voilà vraiment nzambe apongola bino banso joyeux noël de la part ya kongo mokristo donc biso oza na boma boma toti prison ya boma kopesa mwa babiloko olia mais tokozonga susu dimanche tozonga susu héritier tozwa numero na yo dimanche oyo azwa biso tosala subacha tozonga kuna héritier dimanche nde vena ezala kafukafu parce que ya lelo ezali kaka vangu dimanche tozonga encore tosala même action na prison prison ya boma comme tozwi numero ya cg tobengaka cg po tokende to biloko na prison ya boma donc c'est très important oyo ezalaki volume 13 tosisa 14 tokoti na volume 15 na volume 15 tokoti yango mais tosisi yango te topesa to baprécision près tocontinue yango je crois dimanche lobi eza vendredi lobi vendredi lobi samedi lobi samedi samedi nde samedi nde lobi toza na bacourse mwa mingi na ntongo ya bacourse ya nini mais dimanche comme dimanche port efungamaka te tosala nini bon napesa nani ya mbongo na ye quelque chose merci yaka mosika ntina coin chanter la maison jaki kaka tuna apesa nani 10 vraiment héritier merci mingi osungi biso opesa numero na yo comme ça dimanche tokozonga na prison tobengo lisusu mpona tosala action mosusu yango makambo oyo eboti nzete echange nde tokende ngo yango babiti 085 13 29 056 etika héritier chauffeur boma hein? Oui. Na biso obenga obenga deya samedi na pokwa napesa programme tosa nde tosala tosombi kaka biloko mbala moko ya tosala bien héritier vraiment biso bandeko na bino bakristo oyo lelo noel bamisusu balie te neti bango na prison wana misusu banatonga alie pe te okomprendre mwa biloko wana mwa pondu mwa linioko banini esunga bango na cadre kaka héritier. De son côté, le sénateur Denis Kambayi a appelé les adhérents à l'Union sacrée. Ça va bien. Bamene te banani type wana aza mpe gentil hein? Hein? Ah, gentil. Ayebi biso très bien en tout cas. So tolobaki epai basoda te mpe nani nga akotisa biso. Ah, yanga alobi. Tokutanaki na ye kaka. Lokola nazwi numero na, c'est bon. Donc soki nga nabengi yo samedi wana, nabenga ye mbala moko, ba tosali systématique mbala moko. Andeko Litie. Qui vient d'adhérer C'est à bien. l'Union sacrée afin de l'aider Ok, à c'est réussir bon. ces dernières années de son premier quinquennat pour le permettre Donc, de briguer un voilà deuxième quoi. mandat en 2023. Pour Denis Kambayi, ceux qui viennent pour adhérer à l'Union sacrée doivent comprendre que le président de la République, il lui reste Ah, que c'est 3 très, ans. très bien, Il c'est très faut bien. accompagner Très en bien. 2023 pour qu'il fasse très, le très bien. 5 en plein. Il demande à Jean-Pierre bien. Bemba, Bahati Lukwebo Donc, et Moïse Katumbi voilà, fils de l'homme de Kala, là. postuler en Outi 2023 prison, aux élections otika biloko présidentielles à eza na cadre ya luka lipamboli. Mama Hortense, Nzambe apambola yo. Evangeliste Makuwa, toza wana, towuti ya prison ya Makala, ah, ya Makala te, ya Boma, ya Makala. Towuti ya semaine passée, towuti prison ya Boma, hein. Donc awa baréalité eza mosusu, yango toyaki tomeka ko, c'est bon, hein? Ah, pesa na pesa combien eza? Osangisi tout, eh? Ah, nyonso te. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Héritier, en tout cas, merci mingi, hein? Merci mingi, Nzambe apambola ndeko. Nabengo samedi, hein? Samedi na babenga yo mpona tosala so achat, hein? Merci, hein? Ok, bien, héritier. Merci beaucoup. Merci mingi. Zela, zela. Eloko te. Le FCC progressiste en est en Igor Sombo nous en dit plus. Le leadership de Néhémie Moulania est également contesté. C'est bon, héritier. Merci, hein? Yango solo alweni boye awa, nzela nango eza nango ya monene te boye kaka. Awa bateki te, banguma eza te, banini ya te. Azolia bango so bapesi babutere oyo bapesaka baabone, ye azolia. 5 000, combien? Ah, 5 000. Ouais. On a très bien. Hein? Boke epasse nango, epasse. Abonné combien? John Boke. Maintenant, là, c'est du bokeh. Yo, ozalaka cher. Ozalaka cher. Combien? Babuta ateka maboke bote bele papa. Nakota Noël. Nasuki esika boye. Oh. Oh. Eh. Eh, tia suki boke. Tovanda kuna. Eh, ya tovanda toza liboke. Kota mai boye te. Yango bilabi mwana oyo na sambwe. Eh, matata. Eh, vraiment, papa, wa. Makasi. Esika bakodinda wa. Biso toza kofanda. Ah, poto. Ah, poto. Eleki poto. Après avoir kosala volume 13, 14, tokoti 15, presque olia liboke. Biso bona nola eleka na liboke. Nola eleka ya liboke ya mpoka. Danger. Mais komona nani? Mama Tete atekisi liboke awa ya mpoka. Biso biso bolia liboke ya nini, ya boma. Omeka ya kinkole oyo ya boma, soki omeka yango. Eh, soki bolia liboke ya kinko ya nini? Ya fichel. Ah, tofaya mpenza na mai, mai, bateka mai ya mai ya solo. Eh? Ah. Touti kopesa biloko na prison, biso moko mpe tolia. Ya bongo te. Itoke bokwesa pale na mai. Nazoyeba. Mariana liboko mpenza mpoka. Mami tolia liboka ya mpoka mami liboka mpoka mpoka na wana na biso ya mpoka biso so liboka mpoka na kwanga na kwanga okwa eh? Kwanga elemba ya mama. Eh. Kwanga mpe eza olemba. Liboka mpoka. Ah? Oh, oh, kini te mami, oh boma, toti na Likemba so eza eh, bien. Ah. Likemba. Likemba. Ah, cha ola likemba. Likemba banika. Nayebi te so banika. Eh. Voilà. Awa, tolia mpenza. Ah, Juventus le titulaire. Biso oza awa na Dumbi na Boma, toye na fichier. Toyoti ko prison ya nini ya Boma. Kotikela ba masta ba biloko kolia ba nini. Sikoyo toye biso tolisa nzoto. Ya masta eza bongo te. Masta omona mikili ya. Mikili ya mbuye mana ba stress. Ah, ah calme. Voilà donc eza marque wana tosali tosisi volume 13 volume 13 toyebi kano tobisalaki 60 totikalaki na 20 ans tosali na matadi oyo ezalaki ya mama sido mama sido merci nzambe apambola yo tosisi volume 13 na yo maintenant tokotaki na volume 14 oyo ezalaki ya mama mama kominaki na lisusu apesa ko 20 dollar mama kominaki zela naa na liste nyonso awa naa na liste nyonso liste ya mama veronica mama veronica tosisi maintenant tokoti na cagnotte 15 ya Joël Mwala. Toza na cagnotte 15 ya Joël Mwala, totize ka une partie tozonga nango dimanche na prison. Donc totize moitié ya 100 $, totika na 50 $ mpona tozonga na volume 15 ya Joël Mwala. Joël Mwala ezalaki 100 $ volume 15. Eya wana makasi mte ya esthétique sani te mere olongola sani te sani likasa kasi lito fungola oyo mpoka ti lito tia poke mwana na ti lito ezo kompa mama ote ndenge tia poke mwana na oyo nawala bien yango oyo tobongi boye moto bien apesi so mai mai omela moni mera ateka nini yeyo neti azokende feti bazoteka baboke boboye bosomba te ndenge nini mere boye eza bien boye eza mpena bien ozomona mere ateka baboke me atie bote neti akende feti ezalaka nde mabebe Makemba. Ah, mais c'est bien. Ciao, mais. Ah. Voilà. Biso oza na biso awa na Boma. Towuti na biso kotala bamasta baprisonnier komemela mwa biloko na volume 13 14 15 sikoyo biso moko mpe tolisa nzoto me tolisa mpe nzoto biso baprese bakoraisonne bafrere na biso basouffrir kuna. Mais je suis pas fort que tu l'as maboko tu mais. Amen. Faut que tu l'as maboko je me suis. To yo zo lobi tokende. Voilà. Amboka tozokoma na volume no karate toza na volume 15 ya ndeko Joël Mwala hein? Une partie ya volume 14 na volume 15 eke na boloko sikoyo tokomi awa tozokolisa nzoto ndenge biso mpe tolembi biso Noël yango ya Noël yango biso tolengo na makemba yesu nde makemba na boma na fichier tala makemba hein? Makemba na misa mai. Mai. Mero ayebi masolo. Topesa filmo ndani. Voilà. Awa, wana deuxième chauffa. Bon appétit. Chauffa na biso ya liboso oyo ya Kongo Mokristo, bisi neti kaka na Kisasa moya kumba eza te. Chauffa mosusu yeyo, toyaki na bango na boma. Tovandi na mai, moni mai kuna. Tovandi na mai, ndeko Dede Muya. Biso awuti na boloko ya nini ya Boma. Toti boloko ya Boma. Totika biloko kuna. Toyango tobi bon, toya pe na tututula mai awa. Tolisa nzoto. Ah, ndeko abi nafuka basambela mpo na ngai. Ndeko Dede, omoni mpoka. Tala mpoka awa. Mpoka deux fois te. Iso nde mpoka boye. Oh, omoni boye eza na 4000. 4000 ya combien? Oka 2 dollars. 2 dollars. Moni mpoka ndeko. Tafa lolamba, za nsima ya moto. Voilà. Merci. Merci, hein. Biso bona ye na biso yango ya. Yango ya yango. Na bana na biso yango mami, amisi yo. Na bana yango oyo. Voilà. Ok. Bon. Ah. Naoleka libumu te na kombo na sans effet. Naleka libumu pani. Siko bato nyonso baliaka ngo baleka libumu. Nanu alobi. Ndeko moko komeli ngai naleka nalia biloko elekisaka libumu. Yebisa ye nake biloko eza propre. Ntango moto azosala biloko ndenge aza. Yaka mama bamona oyo. Ah. Oyo ebongi na kwanga to na motema. Ok, ya bien. Eh, ya bien. Donc, biso ekube ya makasi. Onisa nini bien bebe. Donc tosali volume 13 tosisi yango lelo. Tobandaki na Matadi. Tikalaki na canotte 20 tosisi yango lelo na Dumbi. Mama Sido Nzambe apambola yo, oyebi volume wana ezalaki ya yo. Alors volume 14 ezalaki ya sœur na biso ata na obosana Véronica. Véronica. Sœur Véronica Nzambe apambola yo parce que osungaki chauffeur na biso na canotte na 50 na 20 30 na yo nde tosali yango une partie ya 15 ekoti kuna mpona bandeko na biso baa na boloko. Voilà. Noël oyo eza ba fête bien sûr. Mais eza bandeko mosusu baa na boloko baza même pas na eloko ya kolia. Yango Nzambe a touché mitema na biso toya tosala action na prison ya Boma. Je pense que bomoi bilili towuti na prison ya Boma na moya kokota na caméra eza te na kati parce que ba militaire babi eza bien te mpona misala na bango. Donc voilà tosali nana oyo yango tosali volume 15 kuna mais totikali volume 15 na biso eza na ndeko Joël Mwala oyo atindela biso 100 $. Alors tosali juste une partie totikali na 50 $ ya volume 15 mpona ndeko Joël Mwala. Donc on continue yango demain. Demain soki te permettre encore to continuer volume wana parce que tobai tokosala yango jusqu'à ce que Yesu akozonga. Voilà, bien aimé dans le Seigneur, je pense que bandeko oyo bana posa ya kosunga bandeko tala ndenge oluka lipombo na yango oyo nous on est là kaka ba tremplin hein toyebi streaming awa ça coûte cher mais ça rien à voir na makambo ya volume ba cagnotte na biso cagnotte on le fait à part hein donc voilà en même temps naolia maboke lito posa ah merci voilà oyo eza ah ndeko tete oyebi awa c'est bon voilà tozala ba master awa après avoir kosala opération na biso tobi non parce que fola mai s'il te plaît après avoir kosala opération na biso tobi bon toya awa tolia maboke na biso awa biso Noël yango oyo bon famille mosika bien sûr bon chose te hein mwasi na bana batikali mame amisu yo ya mame batela bana na nga bien amisu yo toujours près du cœur nazolia kaka bon nakobomela mo ndambo rome te litokuta azolia litokuta akipe yo te voilà voilà biso oza na biso awa nawana ezoleka kaka na marke nango. Problème ya te. Nalinga na marque nango kaka. Ah, voilà. Ndeko docteur. Docteur azotinda lipamboli te, afoluka lipamboli te. Ya docteur. Biso Noël nyonso yango yawa. Awa toza na sapin te. Toza kaka boye. Towuti marché ya Dumbi. Esika tokenda kosala cagnotte 13, une partie ya 13 etikalaki hier na Matadi. Et puis euh, tosali 14. Maintenant to koti na cagnotte na biso volume 15. Volume 15 na biso ezalaki bongo na 100 $ Joël Mwala. Alors tout ça juste moitié. Le moitié on le fera demain. Na ba volume ebele. Donc so bomoni volume esalami te boyeba ke temps permettre te lobi na naza bisi na port lobi soki heure na kosisa nde tokosala yango mais dimanche comme port efungwamaka te dimanche tokocontinue na bacanote na biso et puis lundi tokozala bise encore mardi nde tokokontinue yango encore. Alors bandeko baedaki biso na cagnotte ya ndeko Chimel, bakomelaki biso hier mwana wana basali de l'opération na 524 $ oyo azwaki opération esalamaki. Ntango tozonga tokende to filme yango topesana bino. En tout cas merci na bandeko basungaki. Et puis nazwaki remerciement ya ndeko mosusu oyo tokende na hôpital ya Kalembelembe. Hôpital ya Kalembelembe toyebi topesaka 150 $ pa mwana oyo bazongisa makila. Alors ndeko Edo merci na 150 wana 100 $ ezalaki ya biso ekotaki na volume 9 ya ndeko Edo Mbongo natinda biso 100 $ wana parce que cagnotte ya 9 ezalaka 50 donc mais kuna tosalaki 150 150 donc cagnotte ya 150 wana ndeko Edo apesaka biso 100 $. Voilà bandeko basengi yo merci mingi ndeko Edo, ndeko Edo Mbongo vraiment merci mingi. To continuer toujours na lolenge oyo. Voilà ndeko abi tolakisa bango mai. Voilà mai yango wana kuna. Voilà mai yango wana bwato elaki oke nango na ngambo kuna Ngola. Voilà awa mopepa kitoko na ngambo kuna Ngola. Awa corona eza te, awa awa corona ya te, awa corona ya te, awa corona ya te. Natie kaka mpo mame alinga nalata yango, nalati kaka me awa corona ya te ndeko, corona awa eza te. Adi toya bongo te, corona eza te. Voilà. Ah, etoka mpe na filme bino trop. Mais pesa so kwanga, kwanga ya te. Pesa kwanga moko, makemba basisi yango. Voilà. Akanti mingi alobi asusu te. Yango wana kaka. Bandeko bomelaka soyi. Osuka na damage. Alito. Osuka na damage. C'est la moto. C'est bon. Ndeko Simon, cagnotte na yo kala te ekoma. Ela kimia. Eza na ba cagnotte. Eza ebele, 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 ebele. Merci na ba bandeko nyonso bo soutenir pour la marque de confiance. Oyebi biso bonzambe, hein? Toujours bonzambe bon. Ndenge ezalaka kaka. Donc voilà, toza na biso awa na Boma, Joyeux Noël. Joyeux Noël pas Tegra, Joyeux Noël Corneille, Joyeux Vie, Joyeux Noël ma maman chérie, mami, I love you, Joyeux Noël. Voilà. Ah, tchakwanga amen. Ezo nzinzi te, hein? Soko okati yango ofiniki. Amen. Merci mère. Combien kwanga bongo? 500 kaka. Tcha kwanga amen. Voilà, kwanga yango oyo. Ofiniki amen. Kwanga yango oyo bakatela nga anga pembe. Ekoki mais ekoki. Finika. Voilà, c'est bon. Voilà. Tozwanga sikoyo na talia. Kiba. Osepala te. Bon. Je pense que nde na banda oloba ba volume na biso tokomi na 15, mais 15 esili te. 15 okonya olobi na premier biso elobi te dimanche. Donc toza na reste ya cagnotte ya numéro ya volume 15 etikali biso 50 $ nde tokoyeba kosala yango demain. Se lelo tolembi nde toyei kolia boye esili. Vraiment, eza mapumu ya bino nyonso oyo bosungaka biso mpona tosunga bandeko. Sozaka batremplin, batremplin toza na bacagnotte ebele osala na bilamba ya conteneur oyo tokosala kopo bandeko wana prison. Donc voilà, timi toluka lipamboli ya lipamboli, baluka yango. Mo ndeko Alpha Bonga Bonga, tala nde nabongela yango alito. Eza bongo. Tomakako na bonga kobonga, baluka yango. Ndeko Mange, toza awa naluka lipamboli, yeba ndenge otinda cagnotte na yo esunga bandeko awa. Voilà, toza wana. Ah, nouvelle ya Congo yango oyo. Ah, ça pesaka te. Voilà. Hey. Amoni tabi kota na chambre. Ayebisi ye. Biso bakangoka na mai. Basomba yango kaka. Noël, joyeux Noël. Noël aboma yango oyo. Merci. Noël aboma nyonso yango oyo. Noël aboma yango oyo kaka. Oza bilili yango bawana mbelo ya fresh azobouge. Nini wana? Mbisi oyo nyonso tutolia yango eza mibimba. Pito kata mbisi wana bouge kuna. Ebouge. Kata mbisi wana bouge pito. Volume 17 mpe ezali ya mais volume bo bavolume, bavolume biso bavolume eza te, volume. Mbisi oyo tozolia, tala bambisi original vraiment euti mai kaka sikoyo. 4500 plus 1000 francs, 5500. Ela ela. 4500. Ela. Akisi mbisi chere yo. Mpona feri oyo mpona. Yoka ye, akoka te. Feri yoka ye, yo amwana ndako, yo ano mwana ndako. Zuwa ntango ya noya vraiment. Mbisi yango baza bouge mpenza kuna moni. Bazobouge. Moni. Amona mwa. Amona mwa. Anabenga. Nabenga mami ya. Ama ayamba direct. Alors mami, toyambisa mai na fichier. Nabenga direct bandeko bamoneli, nabenga yo. Ok. Oyo azambisa mai. Ok, c'est bon. Mazola ateka mbisi kosila mami. Ok. Ala vela ndeka oza mbisi. Mbisi kosila. Kambayi azokota mbisi na mesha moko ndombele. Ndombele odama vraiment. Bon, vie yango oyo. Wana mpona omema yango neti na destination, il faut tyango na kati ya glacière. Ah, soki ebeba boteka yango bongo combien? Na likolo to na likolo? C'est quoi mon biche? Wana il faut ozala na ntongo. Olobi na oswa libumu. Ah, misa gubu na swa libumu. Danger. Ah. Ah, donc, même ata biloko. Tala bao wana bake wapi? Nzambe, wana katikati ebale te, bake wapi? Amadinda ata. Bazindaka mpe o. Mama yebi bango. Tala kongo ndenge ya liso oyebisanga toluka baespace espace te. Oh. Wana ila. Wana e. Yango wana kuna. Yango kuna. Yango kuna ndako ne emonanaka. Ndako mo emonana likolo. Ah. Donc wana imbécile, ye place amonaka bazwaka biloko na biso. Ouais. Bon. Donc, nakata. Bon, je pense que esili. Joyeux Noël à tous. Vraiment Nzambe apambola bino. Là c'était volume 15, volume 15 na biso tokomi na suka wa. Tokonyango demain ou dimanche. Voilà. Merci, bye bye.